Baza kuna na Robinio koto badeplique, bazosala makambo elgre yiku koloba te. Le padre, laisse tomber. Koffi Olomide mpe fo toloba mikolo vraiment ve ça va, ve as'adapte na style ya kilelo, evandisi na etaka bapi kilelo. Donc rythme, donc musique congolaise pour le moment, Banigérien vraiment bazomata lisusu boye. Tozela Fally mpo babeta Arena wana, Bercy. Soki abeti yango, Ferre Gola mpe, je pense bango tout efongola je par rapport à mais pour kuna témoin oculaire, mponga alingaka nasala te ke na oloba makambo nazali te. Nga mona kende lokwa paparazzi observateur, natali je par rapport ya basortie ndenge ezalaka kala. Biso mo toyebi, omonake bato balati bapolo, balati mpe notamment, mais omoni eloko moko ezala ezongima te, mpo toyebi lelo la zamba eza su te par rapport à ce que batekaki yango et tout. Esame na Matonge, place yango ezali na moke, bato bazalaki ebele, tellement étouffé. Bateka mpe basede wana. Alo, ngai awa sante eza misunga. Katelinga lingala mpona sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okatelinga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela moto lingala te. Oh! Ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, moto nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mokie na fin du mois, po ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye ya malamu na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue mpe corbillard. Ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Kongo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga. Ta santé, c'est ta vie. Vous souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout. C'est-à-dire, on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance, on regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère à votre place. Appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que de avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de les sorties. C'est vraiment réellement de se constituer un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre, même à ses enfants. Merci beaucoup na bandeko tout balanda biso na Congo France. Merci na Nzambe ndenge azosala grâce nanu tozokuta. Merci na mon boss, monsieur Didi Dipumba, oyo vraiment asololaka bien na bana na ye. Merci na Malolo Lorista Congoli ya Mami Milinzema Motema tous pepele ya mbeto, na kobosana te mama Chantal vraiment oyo azalaka sponsor mpe ya ngai, oyo asololaka na ngai mpe bien, napesi ye mbote. Nakobosana te babiso ozala mwasi kitoko, fozala na fozala norme kitoko. Lelo tozosola analyse par rapport ya album ya Werrason oyo tokobima le 29, oyo esalaki ezali ngumbi nango. Bato ebele balobi bazojuge na minute oyo. Bamisusu babi ah, animateur na biso nde nabwaki lokola fusée. Bamisusu balobi boye, bamisusu bayoki banzembo par rapport mpe Pomba Deplique abwakaki yo nde chéri nanga palalala. Tomoni mpe nani banani oyo balongaki mpe Héritier Watanabe mpe abwakaki générique, JB Mpiana azobwaka les premières. Donc badisque ezobima ebele. Ferre Gola azolance générique, Fally Ipupa azolance Tokos, tozongi na rythme ya musique par rapport ndenge ezalaki kala. Yani Kabwe, bonjour. Ouais, bonjour Mouna Cédric, mbote na balandi nyonso ya Congo France, Didi Lipumba, boss des boss. Mon vieux, ya yango wana, donc naza wana vraiment, nazobunda kaka. Merci beaucoup mpe na yo na opportunité opesi nga lelo. Toza kaka koanalyse ka nde tozala toujours au milieu du village. Baalbum ezobima, biso mo toyebi décembre na Congo ndenge nini ezalaka, donc voilà. Plaisir nono esali yo ndeni komona lelo tozongi na rythme ya kala ndenge ezalaki? Est ce que kozongisa musique na biso nde ezalaki bapolémique top, nde ezalaki ke toyebi koto bato JB Mpiana azalaki so, koto Werrason abimisi bato, koto mpe babimisi, est ce que na rythme ya lelo ndenge bazongisa wana, est ce que ekozongisa phénomène ya bafamille kopanzana, ekozongisa idéologie wana lisusu? Merci beaucoup, Mouna. Je pense que ezonga. Avant na répondre nano wana, namoni Gauthier Bele, roi d'Angleterre, Merfi Kembola Ngwanzu, men mère nanga Clarisse Lukombo Mpongi na kati ya England. Mouna Cédric, musique na biso ezwaki nde toba na nde baloba na anglais down, ekite makasi, mais lelo esengo eza Innocent Balume aza deuxième musicien le plus suivi na Côte d'Ivoire. Na minute mpe aza na Côte d'Ivoire, selon nde babimisaki balance na bango par rapport à g baza kuna na Robinio, koto badeplique bazosala makambo elgre yiku koloba te. Le Padre, laisse tomber. Koffi Olomide mpe fo tolobe mikolo vraiment ve ça va, ve as'adapte na style ya kilelo, evandisi na etaka bapi pi pi kilelo, donc rythme. Donc musique congolaise pour le moment, banigérien vraiment na baivoirien, pourquoi d'Ivoire kutu banda DJ Arafat akenda, donc ma trop engouement ezozonga. Bamusicien na biso sikoyo bazala sage, baerreur oyo elekaki basala yango lisusu te. Bamakambo basalaki mpo lelo bakombata, mpo yana basecret ebele na kati wana ndeti mpe makambo tomona awa, babiki bamusicien baza bato kolinga basi ya bato, kosala boye nde bazomata lisusu boye. Tozela Fally mpo babeta Arena wana Bercy. Soki abeti yango, Ferre Gola mpe, je pense bango tout efongola g par rapport à g. Mais pour le moment, musique congolaise eza vraiment top. Eza top. Est ce que yango nalobi, est ce que rythme oyo tozongi oyo, mpona kala toyebaki ezalaki ke TH ebimi, Werrason koto mpe abimisi, bato basomba CD, bacompare, baki basombi ya Werrason, bacompare, basombi ya oyo, bato bazoya oyoka: ah, oyo ya biso eleki, oyo ya biso eleki. Phénomène wana tozongeli yango lisusu. Werrason abwaki le 29, JB Mpiana obwaka le premier. C'est sûr, abwaka le premier, c'est sûr. C'est sûr, le premier. Bon, et ça bien, papa chéri, il faut. JB Mpiana mpe tozeli 3 10 ans to 8 ans mo album endobima te, bakutani na Werrason, tozongeli lisusu ndenge ezali. Esali bien soki vraiment papa chéri nde olobi, soki vraiment kobimisa album wana le 1er décembre, ekosala bien. Sikoyo tobanda ocompare, mais concurrence fo ezala loyale, mais baconcurrence wana nde olobi oyo ezalaki mpo papa chéri atika etan mwa Wera abimisi oyo akomobunda peut-être na bamusicien, peut-être akuta na terrain baFerre, baFally, mais il faut abunda na moto age na ye quoi, moto série na ye. Donc voilà, papa chéri nde azobwaka, tokocompare mpo papa chéri aba koyemba makasi mpo ye babangaka Ferre Gola na Afrique nde ye alobaki, mais akoyemba makasi. Mais toyoki mpe barumba ya vie na biso Hugue de la Forêt, toyoki mwa banzemba bayaya nde mpe alobaki. Bon, nga lobi nazalaki, nabengaki okutu, nazalaki kuna témoin oculaire, mpo nga alingaka nasala te ke naoloba makambo. Nazalaki te, nga mona kende lokwa paparazzi observateur, natali g par rapport ya basortie ndenge ezalaka kala. Biso mo toyebi, omonake bato balati bapolo, balati mpe notamment, mais omoni eloko moko ezala ezongima te, mpo toyebi lelo la zamba eza su te par rapport à ce que batekaki yango et tout. Esame na Matonge, place yango ezali na moke, bato bazalaki ebele, teme étouffé. Batekaki mpe baCD wana. Bon, nga alongaki wana ba 2 heures, nga amonaka Wera mati aprésente Café Room, nzembo ya Café Room, nzembo ya Nicodème. Nayoka mpe surtout Nicodème, nasatanda te, nayoki mpe nzembo no, ça va. Bon, mpona ngai ça va. Café Room mpe c'est bon, nayoki mpe masalanga basele, c'est bon. Donc topesa sikoyo ka temps, mais générique nde mpe bato baocritique ke non, son eza mwa nsima, eza mwa kilo te par rapport. Bato mosusu mpa nanga, bato babengi, balobi générique ça va, mais danse nde bamosusu balela danse, mais te, mona mwa eloko wana ya na raison mwa mpo nini nosazwi succès: chorégraphie, clip a bien chorégraphie, so neti boye bave bakoli da kobina nde mosusu makasi, yo yebi mwa genre. Mais bravo na baanimateur, basali mosala na baanimateur vraiment. Wana moni Blanche Made, ye vraiment azalaka moto awera na kati ya Birmingham. Blanche Made, baanimateur vraiment baassuré Jamaïque. Donc ngai po moni biso mo oyebi musique na biso, première fois koyoka yango Kongola boyaka, ah, longba eza, mais tokovanda be 2 3 4 jours, tomonaki mpa bina file ere abimisi banzembo na oyo azogangaganga trop, mais bato baomoyimba banzembo nde. Donc banzembo na ntanga mona baoyoka yango mabe, ma force bayoka yango nakomomesana. Donc topesa vie temps, bavie bakoli na ndenge mabe te, bavie par rapport nde ezalaki. Bavie mwa nini sikoyo, bato fo basunga, eza bamusicien oyo baza wana, batala ekipe ya baFerre nde ezalaki ya baJDT, batala ekipe ya baDeplick, mpo nga baekipe ya suka, Deplick, Fabregas. Fabregas pa yembi na album oyo. Ouais, ye kutaka ta te, nzembo wana nayoka ngo te, mais nayoka deya duo ya Fabregas na Wera, seke se laisse tomber. Donc vie azwa mpe mwa temps wana, aza le roi de la forêt, moni azwa mpe mwa temps, tout ça là, topesa ye temps. Toyebi ka ye papa chéri abimisa sikoyo, toyeba nani abeti koleka moninga. Concurrence eza loyale, peut-être elamusa su biloko wana ezalaka JB na Wera. Sikoyo moto ekóma teke o innocent manke Fally te. JB bokompare na Wera, Fally bokompare na Ferre, innocent bokompare na Gaz Mawete. Musique bamo compare bon nde babimisa bon, Ferre Gola azobwaka déjà générique, so okebi te na 6 jours. Générique ya matata. Est ce que ndenge Wera pa atie, toyebi mpe lelo bato bamo otia Werrason na Ferre Gola na polémique ya mosusu boye, bakobunda na terrain te? Te, omoni le padre, tokolobake peut-être le padre abwaki wana père na ye, omona wana aza père ni, mais ndenge olobi na musique ya na age te. Lelo mpe, lelo nani aza numéro 1? Mais numéro 1 aleki Ferre te, mwana nani oyo, nani? Innocent. Innocent bonaki numéro 1 aleki Fally te, osala 100 millions de vues, mais plafond moko bekangama deya wana. Bawera deya basa baprouva deya tout, baso na eloko baprouve te. Nga soki bawera moi tosolaka kuna émission mosusu, baa bato bakoma ata baproducteur bavie Kofi bango, bango basali no, baFally basali yango te, no baFerre basali yango, kotondisa Stade de Martyr, bameeting motorisé banda plutôt carnaval motorisé banda aéroport ti boye, bato baotamba makolo. Lelo ezala su te, lelo bato bakoma conscientiser, bato bachangea. Omonake ndeti kuna aboye na imanie, mais soki match na Martin oke te, mpona otaka tshombe kobunga kala kuluna ezalaka te. Donc makambo echange, bato nde babalingela makambo, bakoma olingela wana bandenge moko. Sur 10, okopesa album ya Werrason combien? Ah bon, mpona lese bafan te, tozwa no temps nde tosala émission boye, tosala so émission après une semaine, tozwa no temps toyoka. Mais mpo na nga boloka nayokaki mpe moto akafe elobi ezalaki DJ oyo batiaki mpona playback, so ebima bien te, mpo eza première fois na ngai nayoka yango, so ezalaki bien te. DJ funa ntango akomoni nani aza na Wera, ekimi na kombo ekimi ye, moto azwa charge ya playback wana, mais alongaki yango te. Mais naza journaliste, na mopanzisa yango, nazwa ata nako répondre boye te. Omona vie abeti nde bien bien makasi, ngai nalobi napesi point, mais déjà komona c'est bon, parce que va azwa temps clip déjà, surtout na ngai nalobi ya clip kitoko oyo natala wana générique. Je pense que soki ake na idée wana na baclip tout ezala bien, mais soki kopesa Mais oyebi mpe lelo mpe mboka to mboka ezodéveloppe, mboka tozalaki na système ya kala te. Na système ya kala ezalaki tondomona baYouTube mpe toyebaka yango mpema te, toyebaka mpe banini, baInstagram te, bafe baWhatsApp te, banini wana ezalaki ndenge omonaki ye, toyeba mpe te système bavie oyo, bavie moko eza ebele. Lelo mpe bato bamotala na bavie, Werrason bavie asali combien, Ferre Gola asali combien, nani asali combien? Est ce que lelo nde natuni yo question natunaki yo oyo, par rapport ya kala ezalaki bato bakotondisa Martyr, mpo otala na TV boya mosusu, TV chaîne moko, fo kende kaka yo moko omonaki mona meso. Lelo YouTube ekoma, baTV ekoma, makambo ekoma kilikili. Est ce que lelo so JB mpia na bwaki nde Werrason mpa kobwaka, bato ebele bakobwaka, ese ngombi ya bafanatique ndenge ozala babima vraiment oyo ya biso boye, oyo ya biso boye? Eza combat cage ya vraiment vraie question, eza combat cage, totala siko nani aza nani, parce que décembre ya Werrason na mwa déjà na poto mpe population dete ezalaki. Décembre eza potopoto, mpo motu sikoyo alinga tika te, mpo nayaka mpe pecho wana innocent azongi su studio, abeta so eloko so akosa leka. Omona décembre eza inondé, nayebi te so eFally abwaka na décembre. Fally mpe abwaka générique na décembre. Fo abwaka mpo na minute oyo eza mabe. Donc na minute oyo nzambe par hasard aFerre Gola ebima, mpo lobi nazala wana kore ya nyama, donc laisse tomber. Robino mpo mona otika tan te, mpo Robino kuti ye akataka te, akataka te. Donc félicitation na mwana mai ya parmi bajeune, ozobunda vraiment, ozobunda makasi, akataka te. Donc totala nano ndenge epesa, mpo ntango opesa vie na nga sikoyo te, mpona esalami te. Papa chéri abwaka, Wera abwaki, totali Ferre abwaki, biso kaka tozonga mpe na émission, tolobaki na minute oyo moto aorganise inter. Mais pour le moment lokola nano babwaki te, bango baobangana nano, kebakeba na eza no na terrain, po vi abimisi lobi, lelo eza premier jour po faire ça clip, je pense lundi ti bamontage nango, je pense ti tokoma bale 15 décembre deye kobima. Abwaka, abeta système ndeti abeta ya lekeleke, abimisa yango kaka moko te, abeti eloko mwasi lokola lekeleke, abimisa générique na eloko wana. En attendant, bato bazela black box. Est ce que lelo ndenge yo omomona nde misiki tozokendele, soki lelo na bavie ekomi ke oyo agani po bamotala mpe misiki na bavie, est ce que lelo tokokonte mpe misiki na bavie wana? Bon, forcément mon frère, toko. Compter forcément musique na ba vues te. Oui, est-ce que oui que ba vues pe ba booster yango? Bato mpe ebele bana système que non, voilà, booster mpe ba vues neko mpe ebele, toboyi te. Mpo ya batali yo 1 million de personnes, 1 million de personnes wana, peut-être batali yo na Kin te, batali yo na baOcéanie, na baAsie, communauté congolaise oyo baAfrique bazalaka na baEurope, na baAmérique, tout ça là, omona. Mais style wana oyo aki lelo, il faut bango tu bazala nango, bango tu bazala nango. Mais koloba ke internet nde ekoki koinfluencer tout ça là, non, eza vie réelle. Vie réelle, bobeti concert mpo Innocent abeti 1 million de vues, abeta sikoyo peut-être abeti na showbiz, so abeti na Martyrs, oyeba nzembo nini oyo manke na ndenge mabe te, apa banzembo na bango wana. Neti otelemelaka ndeti kota Innocent. Epo ye moto na succès, il faut base mezinga na baFally te. Ferre bando oyemba banda 0 eti na ntongo typique na DJ te, DJ atieli musique te. Donc système ya bavues, ndeti Wera bakobimisa nde pa album mpe bomoni Karine Mokonzi kutu la baron abimisa epai eke ba 400 000. Oui, kutu be ezala feti kaka biso mpa bato. Mais style ya musique ozoboya wana, yango mpe ekomi lelo style ozoloba wana ke ya ba DJ, yango ekomi lelo style ya baFally mpo ezopesa yango batrophée. Style yango ozopesa lelo Ferre Gola pa ye abeta yango, opesi batrophée yo siko style yango. Ozomoni style yango eza nango bien, mais ere osala yango retour à la source, omoni mpo ani Fally akende kuna mabetika rumba, abetika bamare ya PM, omona wana nde eza style oyo ke aoyemba ti ntongo. Banani bana bagaz mawe te baye na bango, mais koyemba vraiment boye na concert, papa, omona style oyo alelo eza nango ya téléchargement, eza différent na style oyo neti toyeba ye baFerre, plutôt bavieux na biso Wera. Moni ezalaki eza réel boye, réel. Mais YouTube ekosa biso te, okobimisa eloko ndeti vi abimisi, aza Wera, otikala Wera, tosala bavues koleka ye, aza Wera. Toyeba siko eko nango na bar, eko nango na boîte, eko nango yango nde toyeba ndeti eloko tokobina liso ti ekoma censure ekanga yango. Robino te moto apanzaki yango, donc son eleki kilo trop, bato tu bakoma attentif, attentif plutôt mpo bayoka yango. Merci Yani Kabwe, merci na bandeko tu bazolanda biso. Malolo Loris da Congo lia mame mili nzemba motema tous mpe pela mbetolo. Ferre Gola lelo aboyi ne polémique, alobi ke batuni ye mpe Robino abiki petit na ngai, mais togarange boye mpona yo solo ndeni. Esalanga bien vraiment. Natalaki émission te, nayoki kaka nde olobaki na émission, namonaki na YouTube. Maintenant nazwi temps otala yango, tasali na vi na biso Charlie Prince. Donc voilà, omoni bato ebele ba baoyeba le Padre te. Nga mpe baseri nazobundela prise, ezali ku prise ayebi nga te, mais lelo nayebisaka oyo ke non, ekomi mpe officiel kala te asi élevé, omona makambo mabe esalama. Moi na tellement bamusicien na biso nalinga bango mingi. Nakokaka oyo na émission mo olobi ake obanda otake musicien, mutu to alinga dimine musicien, bango baloka baor na biso oyo totikali nango, parce que na bapolitique tozwa bapoliticien bien te. Vomi tozala biso diverti na musique, tozala na biso egei na musique. BaFerre bavoi na bango wana, lelo tocomprendre baFerre wana, lelo tosouhaite te, lelo peut-être soki aza te nde tocomprendre. Bavieux Kofi baa na bango baa batete moko blindé, mais na mamba voix oleka no na succès, oleka no na nini oyo na nini, mais voix eza primordial, eza don Nzambe apesa ye. Lelo mpo asala fierté nango na voix, Ferre nde azalaka nango wana, so aganyela yango te. Bato baregeta mpo na ajeje, oyeba yango, ajeje avake Maroc, bato baregete so bamoni ajeje atya badringue po ifa evini ezala bongo te. Mais Ferre mpe so azwa ye moto ya badringue, le mosusu mpe tonga tovanda ewa, Ferre aperdra, azala grand chanteur, mais abundi mpo na vie na ye make bitumba ti lelo. Asobi ke Ferre mazwa charge ya Wera maboye na Kofi, asangisi yango boye. Ferre ala moto ke so Nzambe te, nga abima te po tara azala grand ki na Wera na Kofi. Fally kutu te, po Fally kutu ayebi omona Wera na Kofi, mais lelo mpe soki omona bomi bamoto be mpo na ngai esalinga bien. Tranquille na musique eportani. Bon, eportaka mpe quelque chose ya po toyebi ku Tupac na BIG babomana likolo ya makambo wana. Eportaka yango, fo ezalaka rancune ekosila te. Lino 12 ebanda na Wenge, fo ezalaka. Nakende kuna repa ya nayebisaki kuna na repa ya Héritier Watanabe, la Pulga. Ekomi sikoyo yaya na oyo alata maputa na oyo na clip yo mpe Kiri aye sikoyo amati eloko moko eleka wana kote bana bi eh Bersa aza respect Wenge ela batisa bando obila boye, Héritier bando oseka, mama animateur ala bando boka Kiri Bercy batie awa donc elali sika kobeta nzembo wana awa te mpe kodimine na ndenge ya Wenge. Donc akoki kobeta nzembo ya Innocent kuna, mais Bercy asali esili mpo eza na ndenge mabe te, na mpo Innocent le mosu akobeta nzembo na bango mpe te. Donc asuka nango kuna, so boye bobeta bacra a ya bina omona. Donc 12 wana ezalaka kaka. Donc bamusicien na biso, Ferre Gola, Juste de Nuance, félicitations. Toyebi ke Black Box achange nkombo, Black Box eza boîte noire na français et tout. Kala te tozwa Par hasard. Par hasard ebima na décembre awa. Donc voilà, makambo eza bien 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 makasi ya petite nani, la petite tosalani émission lobi, journaliste moi tosalani Dekabe par rapport à Eleza banini te. C'est un frère nga na ye wana na ndenge idéologie. Moto atutianga na prise eza vie Pichu Botoko mpo nga mpe nasalaki. Attaché de presse ya Ferre. Te, nga kutu eza kutu te. Makambo moi nde banyamaka oyo basala te, nga eza bongo te. Nga eza ma chaîne ya Ferre nde boye naa na Congo Bisengo, mais chaîne ya Ferre comme na Ferre Gola TV ezala mwa eza plus de 100 000 abonnés, mais batiaka bavideo. Parce que presse aza na besoin bamusicien nde ndenge olinga te bamusicien basalasa bapolémique, aza na besoin soldat mo azalaka wana bapointe. Nga na ya mo bazala. Na kitambo nayebi. Bayebisi président ya na soldat nga soki navandi abe bobenga ye na ya yebi nga mpe nde nabundaka bapropriété na ngai. Ah, image, c'est bon. Sikoyo nde eza boye, faut pinch nga nangi ma promotion tour pinch abi président abi na aide oyo na nsunga ye moko eya te intermédiaire. Donc nga sikoyo ere ayebisi nga bon, nga sikoyo fona luka derrière, yebi nga na soldat, fona luka sikoyo moyen nini na epate déjà na baémission mo d'avance. Donc aza musicien, bamusicien na biso elo eboma bango ezala nini? Organisation ya lelo. Yani kabwe so batuna ngo mpe lelo musicien no ozela na décembre babwaka oyo soki abwaki te eswa yo oyo ozozela vraiment rêve na yo, musicien ozozela soki abwaki te ekoba afale bwaka. Ferre Gola, Jésus de Nuance, le Padre. Le Padre. Po ye Papa Chéri abengaki meilleur chanteur d'Afrique. Chanteur. Bongo musicien nini oyo lelo oyo tokobenga aza numéro 1 na mboka na biso? Ah. Le Padre mpe kaka Ferre Gola mpe na ndenge afoto omwe Fally tofinga te, abeta musique bien, ayebi oyemba fort, ayebi obina, akenda ba États-Unis, mais Ferre Gola aza mystique te. Wana eza choix na ngai wana, nga maselon nga moto aza na libre opinion, nga ma na Gola. Donc ndenge na nabimisi yango vraiment dane tout te te, nga so moto omoni nga fo ebake moto afere. Moto afere, mais lelo di toki kaka tokemba moko ba Werrason, tomoni déjà tolobi mambo ya misi ba Werrason, baFerre Gola, banani, mais tobosana te Pomba Déplique pabwaka ye nzembo na ye moko palala. Mpona yo juge yango ndeni? Te, Déplique Pomba boga moko boye, Déplique Pomba nuance yasolaka bien fort. Yo yebi ti yasala na bato émission ata yebi yo te play bato bilongi bien basola bien nayoka ma yo nde chéri nanga palalala palalala. Sur 10? Sur 10 akozala mpo omoi nde to baotanga na dessin. Hit parade moto osala mbala moko. Na dessin, omoi na dessin ato dessine immeuble alaka nde ezalaka ozwa 10 te, na dessin bapesaka 10 te. Donc mwana mai nde aza wana, musique ya lokwa interroit dessin, donc jamais so apesi 10 okoma teti. Donc nde ezala boye, akozala ata 7 et demi. Omona mai, ah c'est bon, ya ayembaka bien. Bakala baolinga yemba lokwa Fally, mais abongisa sikoyo, abimisaka mwa timbre. Fally eza idole. Donc sur 10, 7 et demi. Toza mpe na kobosana mpe te, toza mpe na bato balongwa mpe Héritier Watana, babimisi générique na bango lokwa baambulance bazala na. Te, bango te, po moi biso ozala na Kini, biso toloba moi biso tomoi nde totoka moi eleki to na Kini, biso tolandela ekwa Kini na ndenge tosala, toa loyal, toloba vérité, toa bapandisango ere moko tobebisaka mosala te, tovoila visage te, faut toloba bavérité. Bana mai baza down, générique na bango non, sur le plan sonorisation emonaki bakota studio moins cher, sur le plan clip emonaki caméra eza mpe bacaméra wana mpe matro. Donc lelo ekomi sala eloko moko ekoleka. Bango sur 10 opesa bango combien? Te, bango vraiment sur 10 baleki la moitié te. Eloko ala ayoka eza trop manzanza, tozala no na banzela. Sur 10 bakozala combien? Sur 10, mpona masa nanga Arkeli, ah, bakozala ata 3. 3 sur 10, 3? Te, 3 sans blague. Po ma ya raisonnable 3, po omoni mwa de wana ya baboka siko bagene ya baboka siko barumba ekokoma ata 5, la moitié. Héritier Watana baloki bango te? Te, omoni mwa ata makambo eleka te ya Héritier. Ah, Héritier aza musicien oyo lelo toyeba beta banzembo. Héritier non, banzembo oyo akoyemba na concert akobeta banzembo nete batuta noir te, banzembo kaka beta na Maison Mère akobanda obetela ngo concert petit 3 heures avant beta no banzembo. Donc ade ya mutu mo aza répertoire, et puis bango bakocomparer bango na Héritier te, bakokoma loko Héritier te. Mpo na nga balongwe avant neti Arkeli azala ashosho trop, azali pas Ferre chaud, alongwa aye boye, Héritier amemaka ye kutu bavoyage ifali ya lino mpe na santé nde akomi nango wana, faluka yebela jus totala banzembo, totala barumba, mpo nayebi kazala mpe na voix bien, mais chaque joueur apesaka na nzembo atiaka faux chant par rapport à voix. Mpo koyemba lokwa Ferre, faut ozala mpe na mayela mélodie. Omona moi yaya wana azali pa Wera, yaya wana nani Ferrari bayemba mabe, moi azali pa Ferre. Mpo ani bayebisi papa bayemba boye. Ouais. Ta Wera ndo yemba mabe. Abayemba te. Ah, Wera formateur ayeba oyemba te. Ferre nde sikoyo aforma bato na voix, Wera aforma bato na chance ya vie. Oya pembe na Wera, ozwi pifu. Babenga ye formateur. Ezalaka par rapport ya système. Ya nzembo mpe. Système, mpo so otali baolakisa biso na bastudio maximum selo bavie, ah vie nzembo nanga koyemba ngo boye te, vie yemba. Te, aclasse kaka vie koyemba ngo boye te na ndenge classement, mais na ndenge te ya o ndenge mabe. Yo koyebi ke vie air moko yo yebi. Air moni. Ah papa, totya na se papa. Air moni nini? Vie ayembaka album ebimi, yango ezoréussir, album kitoko. Toza biso kota polémique te, bamusiciens basala mosala na bango très kitoko. Kota polémique so okotaka te. Lelo tokoloba nini? Toyebi ke musique ekabwanaki mpe ta moko boye, tomomona ke JB Mpiana, ntango Héritier Watanabe bakangaki ye, tomoni Ferre Gola akendaki kotala ye, Félix Wazekwa, JB Mpiana abengaki oyo. Musique lelo ekomi ke badivision moko ekomi na kati. Tomoni Héritier Watanabe, Ferre Gola, JB Mpiana, Innoss'B bakoma clan na bango moko boye. Mais lobi tomoni kuna kote, tomoni kote mosusu ezalaki bato atiaki clan Fally Ipupa, Koffi Olomide, batie Werrason na kati, basangisi na bato mosusu na kati. Mais tomona sikoyo lobi Koffi Olomide na Héritier Watanabe. Te, moi Goga yaka moto alino amuta esprit elo omona alingaka. Matanga ya Bill Clinton po papa ne. Sikoyo omoni ke Héritier aza Ferre te, mpo Ferre kote nini akoya na nkutu na nde te. Le mosusu bokomonaka ye te mpo na le mosusu te bilaka mutu nini, mais Ferre kote bato mosusu baza. Bon, eloko wana mpe olobi wana, Ferre mpe akozanga te na matanga ya Bill Clinton, mpo bamata baavion, babina baza kote moko. Papi Mboma, oyebi. Agafele. Monde siko aperdra. Agafele Ferre. Agafele Ferre en globalité, agafele bato ebele, mais agafele mpe Ferre, mpo batuni papi mo, atuni ayebisi abi na minute oyo ke moto afandisa makambo, moto ya liboso atangi Fally, mais ye na Fally baa bamasa te, masa nde aza Ferre. Yango malenga Sele oyo, Sele oyo moto alinu, ata balobaka Sele oyo akemba malia linu mpe lelo aza makambo. Sele oyo akoperdre te, mais Bill il ka moninga asalaka succès boye, mpo Bila ye mona amiyebaka peut-être te. Oyo aza kokumisa Fally, eza yango mabe te, mais faut tala mpo ere asala acte abongo, asala nde ta diminuer et puis badire na ye, omona awakumisa Fally. Donc c'est musique etambolaka na 12, musique etambolaka na baranking. Akenda ya bavoyage mamu na badj Arafat, Koffi avandi, Fally avandi, ye batelemisi ye, ediminaki po Ferre no na avion na omatango nao te, po Ferre oyoka nde Ferre aloba papa Papi Mboma abi po bi wana baleka dimanche yango ezala bato tu baotala ti libanda bi te. Nga Papi Mboma, ngai nalingi na bakomba bato te, mais na fort na butu, na fort na moi, nana eloko babanga te. Nga na wasala musique nanga mpona bana nanga bave, toyebi mambo basala ve tove Koffi, toyebi mambo eleka ye na Ferre nde akata ba mabanga. Ferre aboyani osala clip, eluka problème kokote ve ana ya Ferre. Mpo na yo Bill Clinton, ndenge mpo na yo Ferre Gola, ndenge aye matanga babil te, eza nango problème te. Bon, Ferre bamisa bayaki, Ferre asala clip ndeti lobi toalai na rep, nazali na rep kuna, Ferre asisi rep 22 heures, baya mpe mosusu bayebisinga bamonaki aya na der ya vie na biso Charlie Mboshana, tosala se cousine se nani boye, masha akufaki etu. Ferre aza leader ya monene na mboka, so ede aye te. Tshisekedi, so obenge président na biso Tshilombo que je salue, so obengi ye, so aye te, otinda Vital Kamerhe. Héritier Watana bareprésente. Te, Héritier fazala Héritier, oyebi Héritier na Bili, Héritier moto asala ezalaki bi, mais Ferre aza lokwa azako likolo. Ye mona Héritier abenga président, abenga Ferre shetani. Ferre ava ya na elo fasola nano bakoko no batayisi te papa par rapport kende aso ye bajour jour bajour mona makambo ngo lobisa. Te, tokende na biso, toza biso à l'aise. Oyeba jour babenda Bile makambo, oyeba. Babenda epane. Bile babende makambo ala nini na municipal, bayebisaka fukamaka epesa frère Patrice Mboto, eba fukama, ofukama, otili makambo. Pas frère Patrice. Oh, jour wana babenga Ferre. Frère Patrice aza musicien te. Aza frère Patrice aza musicien chrétien. Chrétien, mais ve na biso Igwe, problème te ya ve na biso Igwe. Ve na biso Igwe ayebisa ye afukama, mwa kofukami déjà, yo oza makambo, afukami, ofukami mpo ya nini? Omona so remarke Bill j esalama na ndenge afoto na biteka evi abenda ye moto, mais ye moko amiyebaki te. Ese oyeba Kratos? Kratos asala ye succès, ayaki mpa kota na pa Wera. Ese Kratos akokota pa Wera? Wera asali eloko te. Yo moko yo otika makambo na yo mpo yo ozali na succès. Donc pa Wera abenda nde makambo ya bato. Te, mpo Wera ye mo aza moto alime, yo kobuye koleke te. Ye nde fa peso makambo. So eske ozwa makambo na ndenge na ocontinue, yo oya so otufango kuna. Koto tokoma kota nani, koto ya rencontre Héritier Watanabe, Koffi Olomide, basololi na litoi, basololi nini? Bato bango bayeba. Baboto yango ekufi nango, musique ezongi bien, mpo toyebi ke koto kozalaki fe, koto ezalaki fe, bato bando ba koto bazalaka groupe boye, koto bazalaka groupe boye. Ah muna, bon, makambo oyo bango basololi na litoi, bon, peut-être nakoyeba te, nakoyeba te. Peut-être makambo basololi na litoi, mais ce qui est sûr eza ke Goga aza moto alino. Donc peut-être evi akoyebisa mpe ya ndeni petit faut toyemba lokwa po oyemba na Wazeko kaka, totonga kaka po Héritier ota koyemba na Wazeko ola mosusu, vi akoyebisa ya ndeni nga faut tobeta bon wana yuma banini. Ya ndenge kamwe. Peut-être, bon, toyebi te. Héritier mpe aza moto alino, toyebi te. Bon, esoyebi ke Mais Kofi mpe aza grand, so amoni ye fo aya fo aya. Héritier, mpo Héritier da epata banda kala, peut-être eza ndenge abo Kofi azala ne ve moko, bazala ne be, mais Le seul musicien mpe abeta na nini te, eza kaka neti nani ya Héritier Watanabe. Mosco via. Po musicien presque nyonso ya succès babeti pa Koffi Olomide. Po yepa boye te, ata nde azwa le Padre, azwa le Padre, apesi ye makambo ke non, yaka boye, po le Padre ere ayaka na quartier la te, bato ebele bakima. Toyebi po mwana mai po abeta droit chemin, ere aye fe na kere, so avandi wana, yo oyokana, yo oza Gibson, yokana, totala o soleil, yokana, fe oyemba, yokana. Merci Yannick Kabo yaki par rapport tosola par rapport ba musicien ndenge ba album na bango ebimi. Werrason, bravo, album déjà très kitoko, ba animateur ba boîte, bato mo comparer déjà abwaki lokola fusée, asali boye. Merci na Golbert mpe asali mosala kitoko, ba musicien Golbert. tout bayembi bien. Déplique Pomba Nuance abwakaki mpe nzembo koto banini mosusu obongisa. Papa Chéri kala mingi te azobwaka ba musicien ebele. Rencontre ya Koffi Olomide na Héritier na Watanabe. Héritier Watanabe mpe epesi makambo. Ferre Gola mpe azobimisa boye mpo ni Ah, polémique. donc nde Ferre aye na de yana te pesi. Dada alamuka su te, yaka makambo contre eta mpe ezwamaka. Contre eta mpe balimbise ezwamaka. mpo na ngai nasengeli azali na makambo wana clip lendi, azali fatigué, mais atinda bamusicien bolimbisa ye. Mais pas ya Didier Lacoste ayaka. Didier Lacoste ayaka mpo sengana, peut-être Ferre azali na makambo te, mais Didier Lacoste na ye mwa abimi ape su yuma ese oyokaki susu. Bravo na Yannick Kabwe par rapport eza badire na ye. Tokomi na biso na suka, okoyebisa bato balando nini mpona bamusicien congolais, mpona musique ya musique ya mboka na biso, na mot de la fin na wana, badédicace. Merci beaucoup mpona bamusicien na biso. Yango je sais pas soki makambo tolobi toleze bamisusu, tozaka bato, tozalaka mpe na baerreur, po TV kita mpe matisaka, tosalaka analyse par rapport à musique oyo amoni mabe, basuggestion ezali mawa moni eza wana, tokobongisa, tozalaka bandeko na bino. Mais bamusicien na biso fo ozalaka uni ya ndenge teke bozongisa maisha, mais bozala uni, bosala eloko moko. Lelo ngai na pensaka Kinshasa, Congo eza lokola États-Unis d'Afrique, toza na tout sauf rien. Bosalaka musique, polémique mpe fo ezala, mais ekóma te otya na bambeli, ofinga na babasi na bana, non, ezala d'une façon loyale, ekosala bien. Tozela a na décembre, tozala bien, mais na minute oyo ma musique ekitaki, na minute oyo musique aya na octave, mpo nde toloba boye, Robinio na Innocent Balube baa na Côte d'Ivoire. Bayamba bango mpe na plateau moko. Donc na ndenge ya système, donc voilà, tokomi na suka wana. Namoni Ferre Gola, Jésus de Nuance, le Padre, donc babi kala te, kabolos kabolos kala te, donc la patience m'a payé et tout, kala te toloba trop te, makambo esalama. Namoni wana Claude Lukeba Kweno, l'homme de jugement par défaut. Ah, Gautier Belo asika, Gautier Belo alingana bana na ye, Gautier Bele, roi d'Angleterre, balobi yo nde makambo. Soki nasololi na mire obe nanga kabwe décembre kosepela, nazozela kaka. Namoni wana Blanche Made na kati ya Birmingham, Merfi Kembola Ngwanzumen, mwasi moko ya pembe mpe aza na mbongo ebele. Namoni wana Clarisse Loko Mopungi na kati ya England wana. Vraiment bozalaki ebele, nalingi bino mingi. Merci bandeko tu balandi biso. Merci na Onésime Canardo na bulu kitoko osalela biso na kati ya Canardo, Congo France. Onésime. Merci na mon boss, monsieur Didi Dipumba oyo Ah, nabosi mpe asolaka. vert. Monsieur Didi Dipumba oyo Vert, asolaka nayoka- bien analyse. Muna yebisanga kolinganga mingi, nga mpe nalingaka yo mingi mpo otalaka. Yo vraiment faut tozwaka yo baanalyse, tosala Match eza baanalyse bien. trop analyse Eza ya bien ya koboya no bato te. Merci na bandeko tu balandi biso, mwa lolo lorista Kongo lia mami Emili Nzemba motema tous sepela metro, bandeko tu balingaka mona l'artiste Christian Toure Mokendi Bogar na luketu, nakobosana te manager na biso Bookson Bukasa, nakobosana te mpe na biso ya Miss Empress Alor Gaz na Gaz, bandeko nyonso balingaka mona l'artiste, bote na bino bai. Eye, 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 papa, mama, tunanga nini e? Eloko tozalaki kozela yango yo e! Mpo na basejour na bino eleka malamu na Kinshasa, Kin Label, agence de location de voitures de luxe awa na Kinshasa, bamemeli bino bongo Power Buzz Car oyo bazali na ekipe na bango professionnel, bazali na disposition na bino e Power Buzz Car, location de voiture ya sika mpe kitoko na prix ya malamu oyo wapi. Okoki kokontakte bandeko ya Power Buzz Car na banimero oyo: +243 85 151 5000 to mpe na +243 82 23 86 668, mpe lisusu na www.powerbase-car.com to mpe na contact email contact@powerbase-car.com. Oza mobimba bana Kinshasa, tosala confiance na baprofessionnel ya bandeko ya Power Base Car oyo bapesi offre spéciale mpo na bino nyonso. Bokolouer bavoiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa. Benga ndeko mobali, ndeko mwasi, bandeko ya Power Base Car mpo bazali bameilleur na domaine ya location ya bavoiture de luxe. Power Base Car eye kosilisa batracasserie nyonso ya transport ya badélégation spéciale na bino ya famille mpe batransport nyonso privé oyo bozali na yango. Solution ezali kaka se moko e Power Base Car oyo ezali solution ya suka mpo na déplacement na bino nyonso express. Mpo na likambo ya qualité mpe quantité na état ya mituka, nulle part ailleurs okokuta yango, kaka na Kinshasa en particulier mpe République démocratique mobimba, kaka epai ya bandeko ya Power Base Car avec impact. Power Base Car, mosala ya baprofessionnel mpe na sécurité nyonso. Power Base Car, le travail des professionnels. Eke yo, oui. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.